Nga mpe basasa ba jeune na nazonga youtubeuse. Mais nama Junior azali na raison, longola teinture ya jaune. Yo fo pembe. Mais nama meilleure émission na ye banda to banda ba émission Kano. Ya dimanche nayoka nasala kindoki koleka. Yo mpe songisongi, moninga bomi mwa bisi ekotisa mabe mopepe sorti na TV. Po heure bofilmanga na 2 heures, tolia fufu. Yo mpo ozweka ata. Bonyokolanga ti, bonyokolanga ndeka yo mpe na chocha. Tika lisolo ya chocho, oyo olukela problème na vie. Mambo me lobaka. Balobi alu bositaka bi tozobanga te ke corona ezali, towana bamasque. Toyebi yango te. Tikanga na omonaka babengaka. Toyebi yango te awa, amadi ya mindele, mindele aza si bapemba mondele te, apembe nde toyebi yango te. Ande bachinois balukaka basala corona, bango basali matière. DJ Tigana, osa mwelo mwa pe te ya mawa, mwelo mwa mawa kosala, tozala mpe na voix. Aluka Magali. Mwelo mwa boye te ya mawa ekobima wana par rapport ya mawa. Okana ndeko na. Eza émotion te, mpo ozoseka moto ya émotion. Ya Magali te. Kolela mwa mbala emonana na misu te. Carlo Gero na Allemagne, c'est-à-dire confinement motinda. Merci mpona western ya lundi, déjà confirme ngo awa. Okokana ndeko na nga. Bakardashan me matango bachéri ebele. Kayaki motu na biso si me ngai ayaki master na ye. Yo alaka master ba mibali. Nafanda kimia, ba basi tulisa.com. Oyeba vie nanga moko azalaka na Afrique du Sud, na Durban, Jos Frejo. Yo po bwaki ebele. Naopesa nde franchement oyo kopesanga seke natika. Na nga no tozala pa wera, biso mbale tosala na ye mambo ebele parfois, mais azwaki combien? Abino wana raison. Alvino ayebi mambo ya media te liboso na ngai. Ngai na banda media liboso na ye. Mokili emona mamosu oloba boye, mona te, bamona Messi bove kotie masque po andima peti na eza mpona. Abakisi su libanga. Sakara dekuta aliaka na. Oyoki, abakisi su. Yo baloka. Yo oloba me ye azobakisa su mabanga te. Paulo Tuduyu, le sénateur Serge Tata Kibukulu kati ya Rwanda, baboka mpe bato ya Rwanda me nazala na Londres, fona bwaka bango bapapi flash baza kuna. Yapi yapi original entretien bandika ya teke. Naponzela okani teke olinga baponzela yo. Ve Jimmy Poutel international, le basketteur depuis Paris. DJ Tigana kaniso lisusu na. Na viko na comprendre matanga mpenza Blanchard etenga. Naleli. Donc ma Blanchard banda osala bato yango mpe bosala ye en direct, bozobwaka Benita Dior, bisou. Information to eleka. Luba. Information to eleka nango siwa soki yo te, makambo boye nayebi te, bayoka douleur. Eh, camarade na fona sala direct, ando abenga chaque temps so na osala Carrefour siwa charge te kobwaka. Naobwaka su te la mosusu nde ocomprendre te, naobwaka te, naolakisa ndenge peut-être omo lunette, l'artiste est big bon. Tosali ya direct. Bon, mutu asimba rap na mboka oyo ye yo acartonna, donc lelo bapeti na ye. Blanchard abimi. Banani banini. Merci yaya matanga Blanchard, pardon. Anta Blanchard. Eh, wapi Blanchard? Eh, fweke matongi nayebi te, mais fuza babaka matongi tikana bato basekaneka Blanchard, bato nyonso baolela yo. Blanchard matongi yango. Matongi tabate tabate okozaki te ndeko na ngai. Blanchard, Blanchard, mapeka mapeka, achange charge achange. Ebodimne volimba otia on internet. Blanchard, matengela yango, matengela yango epesa biso tobanda ngwende ngwende. Apesinga pasi boye, apesinga pasi ndeko, apesi pasi. Jean, combien j'ai dit ça. Mishka Tangola nde Mishka Toza ya pamba. Ouais, ouais. Siwa Stone, en direct. Mokonzi en direct. Eloko kosalela masa na direct. Bokoto, bokoto, ma chaîne. Bokoto. Ouais, bakota di. Bon, toyolela camarade na biso, hein. Toyolela camarade na biso Blanchard Jeanne Pato. Euh, donc boyebi ke mikolo ces derniers temps na kini ekomi ata bokufeli boya na kisa okota te so baleki déjà 20 hein? 20 personnes déjà so baleki déjà moto akota te donc biso nyonso toya libanda toyolela camarade na biso masta na biso tellement ya bino olingani makambo ya baboye biso bosala ba direct ah stone kilo azotala yo donc amérite quand même direct oyo voilà nalakisa bino na ngambo tolela blanchard tolela blanchard mpasi mingi na motema mpona blanchard jeune pato alinga makambo boye moko azobonda azongela tolela blanchard ah, bakonzi boyebi nga eh? merci donc na continue kaka na yo te général ya bakonzi bayebi nga te hip hop ouais. tomoni yama te mais tomoni yo par rapport à race na biso eh mami Morissette Siwa Stone nayebi ke monde entier baotala parce que yo blague te ntango okoti déjà omoni da mokili déjà donc nayebi ke côté mascotte mon producteur aza déjà à la page quoi masa na ngai olivier akiala na toulouse azolanda yebi makambo bien na minute oyo à mode confinement mais toplere kaka mpasi na motema komona collègue oyo toboka kozalazala na ndenge ya baparcours tokutana mais lelo aza te donc tozolelalela kaka kua toyeka tokabola mawa na famille mm. baza matonge bayaya bazalaka yo oyebi parceke matonge donc dega bapapa wemba bave bokul eh, basala mambo ya danger wana kua mais on est ensemble tozolelalelaka avec fifi siwa donc nayebi te couleur oyo nayebi te eh. taka siwa abeti nanga race na biso tolingana mingi ayo toyela ndeko na biso bobosana te ndombolo eza déjà na la page ah, bosabone ah, eh, promotion par rapport album nanga naza musicien tozolela me naprofite mpe na besa matanga naolobela yango naza musicien kevi pop Elvino nga na banda media kala. Ah yo po olanda Elvino oyebi ete Nzambe o muta. Bana poto eh. Ana posa nabimisa ye Londres bo comprendre bon fait côté mascotte DJ Elvino oka na Kinshasa ye yo. Aloba. Ana succès belé. Notre frère le jeune Paco Matongi na mapeka papa Pamela Chikicha chikicha cha cha Ay Mami Morissette naokoka te ofilme bino te naoyeba te Mami Blanchard akei eh. Nazali na maloba naza na maloba koloba te motema pasi te fo tolela ye fo totika na peine wana te nga mo nde oloba bongo esanga malili Mami ebima heure nini? Mami babimisa ba Tosika nyonso maboko ya Nzambe na bakonzi ya mboka kotalela bango kaka. Bakonzi ya mboka bazosalela bango oyo makambo ya kufa kende mamu bakenda balona prématuré ata yo Masudi boni mamusa tokomota bango kalokola ndako ezozika siwa siwa strong baza ya kolala poto efungama te poto efungama te pota nini ya opération bato asala opération ah nabosani fifi siwa la belle. Na page officielle. Na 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 récupérer on ba pirater nga deya basali nga mamu nyonso pa ya na balinga nga mingi na poto. Lundi bokela mwa 200 pardon. Oza direct. Ojo na Allemagne mbala moko. Papa, tozabaka boye. Bana baliaka wana balefutama wana. Kota kuna di kota kota. Epesi wa kitoko mwasi baye baso akati suki bata perruque banyongi. Internet kibombo. Bata perruque basi ya ba magodia. Basepela bamona te bapasientaka bozelaka. Biso toposienteke kaka toposienteke. Yo akingalisi. Biso toposienteke kaka bamuswambasi te mpe totala bino kaka lokola ndako ekozika o. Toa na poème na bino te mpe toa na konda te mpo toa kitoko. Mikolo topesa bino kaka bizu bababai. Ozwi tolela Blanchard. Yo mpe na moto oyo. Tolela Blanchard kaka mabele ya kotelema ata soutien te. Naye kolela Blanchard. Osala nini? Ata soutien te. Oza ndoki. Ya konyokola ya koboma te. Onyokola. Ah mais oui hein. Lokwa siko ozonyokola. Tonyokola bango. Ah, oyo alotonga na direct. Ata otonga yo comme officiel. Bongo en direct. Aminata Toukara, bonjour à toi. Merci. Bonjour Sandra Engundele, bonjour Sandra Moulaye, bonjour Bisou Bosusu, bonjour Bosususu, bonjour Diane Kaouli, bonjour Belinda Denewade Akim de Paris. Bonjour Jomo Dango qui casse paye, qui casse paye. Oh, amoni oyo dédicace nga na olela na nga. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonne ba fan nionso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na mon boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa mon boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonne ba fan nionso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na mon boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa mon boss JP Kiama boss de boss.